HP Media. Oi, ba oi wapi ba zwa mina 5 continent na mabele o Yesu Masia. Yango lokola mosakoli nzambe na kikotika bande ko nyoso bazana maladi na moma o na salo boko na yo. Nzambe ya Lola. Yo za nzambe olobi toya epai na yo. Ba nyoso bazana mikumba okopesa biso kimia. Seigneur na moma o Seigneur, na memina nu fardo ya bande ko nyoso. O bazo tungisama na maladi, o bazo tungisama na bapasi ya nzoto, o ya umeli na kati na pasi Seigneur, fardo na yeto memi angwe pai na yo, nzambe kitisama wana yo, likolwa libota munene, bipai bande konyoso bazwami, wazo bela na kati na ndako, wazo bela na kati na hopital, o ya zo bela nzambe na kati na difficulté moko songolo akutani na ngome nzoto ezo permete te, olobi le fort soutenir le faible, na moma o nzamba lo. Lola. HP Media, la chaîne qui vous édifie. Et dans le Seigneur, bipa nyonso zwami na 5 continents, ngolu e pesa meli biso. Na mokonzi Yesu Masia ya Nazareth pona tina na kosunga biso oyo wapi na mokolo lelo tozwami na bokono tozwami na bapasi lokola maladi mitungisu na nzoto nde lokola nzambe a rekomande biso na mukanda Jacques chapitre 5 verset 16 alobi confessez donc vos péchés les uns aux autres et priez les uns pour les autres, afin que vous soyez guéris. La prière fervente du juste a une grande efficace. Yango bien-aimé, ngolu epesameli biso pamba te, tobengami basambeli ya mokili mobimba. Ngai mosali ya nzambe, mama nyota fidèle, oyo wapi nzamba pesaki ngolu na se ya lotomo, oye kambami na mosali ya nzambe, apotre beni, nde nzambe ko rekomande biso, to sambe la po na monde entier, na baka ya maladi bien eme. Bisiko zwami, eza lozana mbeto hopital, eza lozana kati ya ndako, nde komu, na kati na nkolo Yesu Masia, lo sambo ye liyo, bongama, soki ozali mwasi lata kitambala fukama liboso ya nzambe, mikitisa soki ozala makoki ya kofuka mate, bipai ozwami chalo boko na tolo. Ezala oza mwasi, zala mobali, ezala mwasi, zala konsantre, oza elenge, oza mama, oza mwana muke, mukolo aleza mukolo alobiko pona yo. Lokola nzamba rekomande biso na mukanda Jacques chapitre 5, 16, biso to tubela masumu na biso, to sunga na kape na losambo, afeke lobiko epesa mela biso. Bipa yozwa mbiye neme kobanga te, yebake Yesu andima komema ikulusu pona yo. Yango ezo lilo bananzambe lobeli biso na mukanda ya Isaïe, chapitre 53, verset 5. Mais il était blessé pour nos péchés, brisé pour nos iniquités. Le châtiment qui nous donne la paix est tombé sur lui, et c'est par ses maîtrisures que nous sommes guéris. Bien aimé, okoza lo sala masumu ebele, me yango nde ezali si jete ya Yesu azanga kobikisa yo. Mukola leza mukolo na yo. Lata kondima, lo sambo ya jiste, eza lo sambo, we ezali n'efikasite. Epesa kalobiko bien aimé, bisiko zwami, ozo bate la kimia. Lokola mosali, lokola mosakoli, nazo kende kosenga epai ya nzambe, lokola a permette biso toza la basambeli ya mokili mobimba. Nazo kende kobonde la pona biso. Ba oyo wapi tozwami na kati ya maladi. Nazo bonde la pona nande konyoso wazana pasi. Kelke soa douleur na yo. Pasi na yo dire ya maladi bien eme kotala ngote. Metala musala Yesu wa sala ne kulusu. Yesu wa yeki po asove yo. Esengela ki obe la polo bikwe ya. Yango bien eme bipa yo zwami. Batela kime tozo bonde la pona yo. Nzamba Lola. Oza nzambe, oyo, obenga basali, olobi oza sima ya maloba basali pona koko kisa.
ou établi biso ba sentinelle likolo ya ngumba munene ya mokili mobimba pona kosambela pona bandeko nyonso bazana bokono na moma oyo ba oyo wapi bazwami na 5 continents na mabele o Yesu Masia yango lokola mosakoli nzambe na kikotika bandeko nyonso bazana maladi na moma oyo na salo boko na yo nzambe ya lola yo zanzambe olobi toya epai na yo ba nyonso bazana mikumba okopesa biso kimia Seigneur na moma oyo Seigneur na memina no fardo ya bandeko nyonso o bazotungisama na malade o bazotungisama na bapasi ya nzoto o ya umeli na kati na pasi Seigneur fardo na ye to memi yango epai na yo nzambe kitisama wana yo likolo libota munene bipai bandeko nyonso bazwami o azobela na kati na ndako o azobela na kati na hopital o azobela nzambe na kati na difficulté moko songolo akutani na ngome nzoto ezo permettre te olobi le fort soutenir les faibles na moma o nzamba lola na kiko senga mawana yo eki talikolo bandeko nyonso oyo bakutami na maladi nzambe yo kama wa yo kalosambo ya basali na yo bipai wapi nzambe mutu wa maladi azali losambo ekomela ye nzamba lola to sengi mawana yo likolo bandeko nyonso oyo basili makila oyo basimba mina bokono ezala ya bafievre Oye uti na ba COVID, eza la ba maladi o nzambe nkirable, o mokili ba mwenye kosila te, tozo senga kaka mawana yo nzambe, mawanoe kitalikolua libota na yo, ndeko nyoso azana hopital, o azana mbetu hopital nandaku, oye azana mbetu nandaku, oye azwami senyo na difficulté, akutani petete na paralizi, akutani na ba tansyo zo mataka, oye akutani na ba diabete senyo, oye akutani na maladi nyoso epilepsi, maladi nyoso nzambe, Azana biwamyom, azana nzambe na mbeto hospital ba opera kiye. Yesu ezala ba kiste, ezala ba erni, nzamba lola, nazo kende kotsenga lobiko, likolo bandeko nyonso. Nzambe ozana nzambe ya mawa, kitisama wa likolo bandeko na mokili mobimba. Yawe sembola loboko na yo likolo mabota na yo. Yesu Masia. Pesa lobi konzambe, yo lobi dante maîtrisir, nous sommes guéris. Yo lobi nabiso, tu étais blessé pour nos péchés, brisé pour nos iniquités. Le châtiment qui nous donne la paix est tombé sur toi. Et c'est par cette maîtrisie que nous sommes guéris. Seigneur, tu es bien écoulous. Ondima ki pasi, ondima ki minyoko, ondima ki nzambe kobika na kati ya difficulté, ose sakifia ki nzambe, yo moko poli boteza la sove, yango to sengi nanu mawana yo, to sengi mawano Seigneur Jésus, bipai bandeko bazali, makila na yo Yesu Masia, ezala elembo, yalobiko likolo bandeko, afeke Seigneur Jésus, ananzela makila, Lobiko non zam e kitalikolo bandeko parce que lobi dante maîtricide maîtricide nous sommes sauvés nous sommes guéris nzamba lola nazobele la yo mokonzi soutenir nzambe mutunyo swazana kati na difficulté wazopema na bonbonne na kombo na yo Yesu Masia soutenir ndeko nyonso azana kati na pasi Eternel Dieu Sembola loboko na yo, oza nzamba musika pe ya pembeni. Yawe bainyoso eza bazana mboka ya Kongo, eza bazana na kontina ya Asia, ya Amerika, ya Europe, Oseani, Afrika, sembola loboko na yo. Yawe geriba malade, nzamba lola, oetabli biso basakoli pamba te, olobi losambo ya bayenga ebeneza losambo ya kondimebiki saka babeli, tika babeli babika na moma oyo, na kombo na Yesu Masia, na zo pamela molimo nyoso wa malade, pamba te Yesu Masi, o rekomande biso nzambe, na mukanda ya Mate chapitre 10, verset 1er, olobi je vous ai donné le pouvoir de chasser les esprits impurs, na kombo na Yesu Masia, nzambe na zui autorité, na bokonzi nyoso ya molili, ba maladi nyoso ya monda tenebre, oe kanga mabota ya bana na nzambe, e kanga nzoto ya bana na nzambe, na kombo na Yesu Masia, na zoba ndako menase, ba puissance ya mvutuma, maladi nyonso ya monda tenebre weza liko komplike via bana na nzambe kelike soa kombo nango kelike soa dire kelike soa origine au nom de Jésus-Christ de Nazareth Seigneur Jésus-Christ dans Jérémie chapitre 1er verset 10 tu m'as établi sur les nations sur les royaumes pour détruire pour abattre
pour winner, pour arracher, pour planter, Seigneur, na kombo na Yesu Masia. Na baby si bo konzi nyoswa ya monda molili nyoswa telemeli bana na nzambe weza liko Seigneur Jésus Christ na Dieu des armées na zo senga lobiko epesa mela bana na nzambe bisika bazali Seigneur o nyoso nzamba lol alala ki nzambe na nzela ya pongi alala ki aloti bazo kanga esinga na kati singa wana o nyoso bazaki liye ba maladi héréditaire ba maladi nyoso compliqué nzambe ya ba lien familial au nom de Jésus-Christ de Nazareth na bandi ko senga moto nzambe na kombo na Yesu Yesu elobela ki na ba ekoli ba kende ko detacher mwana na mpunda wa zaki liye o lobi detache le but de lier les, laissez-les aller au nom de Jésus-Christ. Bah, kanga mana ba singa na makolo. Bah, kanga bango na monde ya molili. Po bango ba tambola te. Ba maladie, ba rhumatisme, ba maladie compliquée. Na kombo na Yesu. Na bandiko telemela yango. Na bandiko détruit yango. Na kombo na Yesu Masi. Maladie nyoso monde atene ba maladie cardiaque ba maladie nyoso ba pneumonie ba maladie compliquée na kombo na Yesu ba asthme nzambe na telemeli ba maladie nyoso diabolique satanique na kombo na Yesu Masi Eternel Dieu des armées, nazo kende ko senga mwinda na nzambe pela na kati na bomo ya bana na nzambe. Nazo senga mwinda na nzambe ekota na ba santé na kombo na Yesu, lumière ekota nzambe. Olobi molili ekotika la ko umela te. Nyoso ezaki molili na na vie ya bana na nzambe, na ba santé ya bana na nzambe. Na kombo na Yesu Masi, na bandi ko senga moto ya nzambe. Moto epela likolo ya mabota ya bana na nzambe. Bokonzi nyoso wa monde ateneb, bokonzi nyoso wa molili, yamba moto ono de Jésus, nous sommes pela moto, na kombo na Yesu, nous sommes aliba maladie ya bondoki. Maladie nyoso euta na monde ya réclamation yawe nazo condamner nzambe ba réclamation ya ba famille wezali ko réclamer bato bazanga kimia na kombo na Yesu Masi ba maladie nyoso nzambe wezali ba nemi na condamner ba maladie wan au nom de Jésus-Christ au pesa biso bokonzi ya ko benga na nzambe milimo nyoso wan na zo benga na yango na kombo na Yesu au nom de Jésus-Christ, bien-aimé bisuko zali, nazo senga yozala na kondima. Lata kondima bien-aimé, Bible zo confirme biso ke lo sambo ya bayenge beneza lo sambo ya eza n'efficacité. Suki sama ke na moya lelo nzamba pesi olobiko. Bien-aimé, Bible lobi moyenge benakobika na kondima. Kondima oyo ya yo tango ezo kutana na lo sambo ezo déclencher miracle. Po Bible ezo loba le miracle accompagneront ceux qui auront cœur à mon nom. Na suki sami ke nzela lo sambo bien-aimé bipayo ozali osobiki. Tika Seigneur Jésus-Christ alongisa yo. Oyo nyoso ezaki bandoto ya mabe, bandoto ya kobangisa, bandoto ya complication na kombo na Yesu Masi ezo zanga nguya, ezo zala renversé, ezo zala bouleversé na kombo na Yesu. Nazo déclarer Seigneur lobiko likolo ndeko nyoso wazai kopema na se na bonbonne yawe lobiko epesa melie na kombo na Yesu Masi bien aimé tozo clôturer le sambo na biso tozo clôturer le sambo na biso bisiko zwami bien aimé chaka kama boko na mibale na mutu nazo clôturer le sambo Seigneur Jésus na pesi yo merci pour na suki sami ke le sambo oyo e visiter ndeko nyoso voilà ce qui na kati ya difficulté peut-être moya tele mezala kite moya tambule zala kite nzambe moya lo bezala kite mais na nzela lo sambo nazo confirmer ke bana na nzambe na journal lelo bazageri bawo baloba kite bakoloba bawo bazai kolia te bakolia oya zanga ki appetit yeso osupesi appetit oya zanga ki nzambe makasa ko tele matele mina kombo na Yesu Masia oya zala ki nzambe azanga ki Seigneur makoki ya kotambola atamboli atelemi pe atamboli wazaki kofanda te yawe afandi Seigneur Jésus na kombo na Yesu wazaki akufa kimiso azomona te miso za nzambe ya kufungwa mamoni au nom de Jésus-Christ de Nazareth o nzambe na ngai azaki kokompliqué azaki kokuta na ba compliqué complication ba vertige vertige sili na kombo na Yesu wazaki na problème opération na yebike yo nzambe oza munganga munene opere deja opesi lobiko na bomo ya bana na yo yawe zwa lokumu Seigneur parce que sali ya minene na kati ya mabota na yo olobi oza sima maloba ba sali na yo pona kokokisa tika nzambe osi okokisi bolamu na kati ya bomo ya bana na yo tika nzambe kimya elonga eza na partage ya bana na yo
na kombo na Yesu Masiya Nazarete nde tolobi. Merci Seigneur Jésus-Christ. Bien-aimé betela Yesu maboko bisiko zwami. Kondi manoe bikisio. Kondi manoe se bikisio bien-aimé. Tika kimya na nkolo Yesu Masiya ebatela biso nyoso bipai to zwami na kombo na Yesu. Amen. HP Media. La chaîne qui vous édifie.